Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix. Bienvenue na Tindika Tindika Télévision, chers téléspectateurs, meilleurs vœux na bino, meilleurs vœux de fidélité, de confiance. Merci na confiance oyo toujours bozo continuer kopesa na Tindika Tindika Télévision pe na émission na bino préférée Debout Congolais. Merci na bino bato bokomisa émission oyo émission na bino Debout Congolais à travers pesela ba information, décryptage to pe analyse ya ba information na kati ya République démocratique du Congo. Na micro awa pe na présentation Samba Olonga, comme d'habitude nazo loba ngo chaque fois, nazo continuer koloba ngo. Ozala musulman, ozala chrétien, yebaki mokili eza balance. Mabe yo ozosala olingi te basala yo, kolinga pe te osala ngo moninga. Mokili eza balance, po soki justice ya mokili rate yo, ya Nzambe ekozwa yo kaka. Tika moyibi, tika kindoki, yango moto ezosalaka mboka eyeba kokende de l'avant te. Je salue en passant mwana mboka Rufin Kisombe na Papi Kelly. Merci mpona na soutien na bango mpe apport na bango ezosalaka émission oyo ekóma na bitando na bino. Je salue tous ceux qui nous suivent à partir de Beni, à partir de Butembo. Bino bato bozolanda biso na Lubumbashi, na Mbandaka, Gbadolite, boza na Mbujimayi, boza na Kananga, boza na Kinshasa, boza na Congo Central, ozali na Kisangani, boza na Nord Kivu, Sud Kivu, ba province eza ebele, moyen natanga nyonso eza te. À l'extérieur du pays, je vois tous ceux qui sont au Canada, bandeko baza na États-Unis, boza na Europe, oza na France, oza na Belgique, oza na Suisse, oza na Angleterre, oza na Allemagne, oza na Afrique du Sud, oza na Zambie, oza na Gabon, oza na Angola, boza ebele. Comme je le dis toujours, bokozwa spécial dédicace mpona bino bato boponi vraiment émission oyo mwana mboka Samba Olonga mesana koprésente na bino ba meilleurs vœux ebele. Je vous porte à cœur comme tozoporte Congo à cœur. Biso nyonso tocontinue kolinga mboka na biso. Bolingo ya mboka nde moto esalaka ke mboka eyeba na kotombwama. À la une de notre actualité ezali analyse moko oyo tolingi kosala sika awa. Guerre froide moko eza na kati ya koleka entre Kagame na Museveni. Toyebi malamu ke baza na baconflit na bango, basi bas'affronta mpe na mboka na biso. Mais a tomoni ke impulsion oyo Félix Tshisekedi aye nango na guerre à est ya Congo pour mettre fin à la guerre et rébellion à l'est du Congo et créer donne moko ya sika et créer lisusu baservice, c'est-à-dire collaboration oyo FARDC aza kosala na armée ougandaise, Rwanda azotala yango sous un mauvais œil. Ezovandisa Kagame kimia te. Tomonaki malamu ndenge asandinyaki. Mais Félix Tshisekedi, na lisu moko ya diplomate, asali rapprochement moko na police rwandaise. Rapprochement nanu te, parce que jusque là makambo wana eza nano na batexte oyo eboti makelele ebele, banungunungu mpe bamanipulation ebele na bajeune na Goma nde ememi mpe baliwa ya bato. Mais nous allons chercher à savoir ce que cette guerre froide là que bénéficie le Congo na oyo bango bazali kosala. Stratégiquement, politique ya président Félix Tshisekedi ezali nini? Quelques bribes des informations ekopesama à travers numéro oyo po toyeba kocomprendre ce qui se passe réellement à l'est du Congo sous l'ère Félix Tshisekedi et entre Kagame et Museveni, nani azali na porte ya sortie ya pouvoir. Bokozwa mpe ba révélation ya certaines informations oyo ezali kofuite na secrétariat d'État américain par rapport ya politique ya Amérique na Afrique centrale. E tokosuka wana te, tokolobela mpe makambo oyo etali Union sacrée. Tomoni komonaki bafrustration ezobotama ebele na Union sacrée. La fois passée, mpona bato balandaki presse, cadre moko ya Bemba akendaki kocritiquer violemment Union sacrée na base na bango kuna, mpe alobaki que Bemba akozala candidat. Le MLC a fait un communiqué mpona kodénoncer attitude wana mpe kosenga na bacadre na ye nyonso ke avant moto asala communiqué au nom ya MLC, il faut à se référer na badirigeant ya parti. Tokolobela yango. Tomonaki mpe Molière oyo azali membre ya AFDC, tata Molière. Azo continuer kosala ba déclaration mabe. AFDC alobi azo reconnaître ye lisusu te comme cadre. Ba acte wana ezali ko se répéter mingi na ba parti membre ya Union sacrée. Qu'est-ce qui est à la base d'un tel comportement? Mpo na nini bato baza ko se comporter bongo? Baagenda caché na bango ezali nini? E cartographie électorale ya mikolo ya eza koya eza nini? Tokolinga toyeba yango tout au long ya émission oyo. Encore une fois de plus, comme d'habitude, na souhaité bino le bienvenu. Restons congolais. Ntango kosepela na analyse na ngai te, mais tikala congolais mpe linga mboka na yo. Ndenge nautaki koloba awa na sommaire, ezali na guerre froide oyo ezali créé suite ya action oyo Félix Tshisekedi aza komener à l'est ya République démocratique du Congo. Toyebi ke diplomatie makasi ya Félix Tshisekedi vis-à-vis ya situation sécuritaire à l'est du Congo ezali très mal compris par bacongolais ebele oyo mosusu bazomona lokola bamesure ya président Félix Tshisekedi ezali efficace te. Bamosusu mpe bazali komona yango lokola trahison. Bamosusu mpe bazali koprofite na baprise de position d'état ya Félix Tshisekedi mpo bamanipuler population na bafin oyo bango moko balingi. Tomonaki awa ndenge armée ougandaise asangani na armée congolaise. Tomoni mpe oyo esuscité, ndenge napesaki yango na bainformation elekaki, ce qui a suscité la collaboration de l'armée ougandaise na armée congolaise, mpona komona ke communauté internationale mobimba na bamalfaiteur ebele baza à l'intérieur de notre pays, baza na bango pour la guerre, pour la pérennisation de l'insécurité à l'est du Congo. Tomonaki comment dans peu de temps l'Ouganda et la RDC ont réussi à détruire ba base stratégique nyonso ya ba ADF. Et cette collaboration là est le résultat de la haute diplomatie ya Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi qui a accepté d'engager l'armée ougandaise aux côtés de FARDC, ayebi ke Uganda na Rwanda bayokanaka na bango te. Pour rappel, bato bayebi ebele, pour ceux qui ont l'information, Rwanda na Uganda bas'affronta militairement na Congo. Toza mpe na bacontentieux na bapays wana suite ya bamakambo mabe oyo bango basala na kati ya territoire na biso, en violation des principes et des règles qui régissent droit international ou bien souveraineté entre baétat. Mais awa esuki wana te. Félix Tshisekedi amoni bien que collaboration na armée ougandaise ezokende, ba infiltré, ngai nabengaka bango ba ADF, oyo tozali bango na kati ya Assemblée nationale ya Congo, ya République démocratique du Congo, bazali kotelemela badécision politique oyo Félix Tshisekedi azali kozwa par rapport ya insécurité na est ya Congo, par rapport ya collaboration na bapays ya région mpona komettre fin na insécurité wana. Lokola na coalition FCC CACH, bato FCC bakangaki Tshisekedi, batieli balimite sur le plan diplomatique, sur le plan sécuritaire. Balobi mpo osimba awa, osimba kuna, il faut tocollaborer, ezali domaine de collaboration. Lokola oza na majorité, tout ce qui s'était dit là, ils ont engagé tous les moyens sur le média, à travers bapolitique oyo ya bango, mpona kobimisa badécision ya Félix Tshisekedi sous un mauvais jour, ebima lokola badécision moko ya traîtrise, badécision moko inefficace. Kaka ndenge bazocombattre état de siège, ndenge mpe baza na kati ya kocombattre toutes les décisions, mpe bakocontinue kosala yango. Badécision nyonso ya malamu oyo président de la République akozwa par rapport ya sécurité à l'est du Congo, vous verrez ke baADF wana, barebelle wana oyo bazali na politique, baza na kati ya bamédia, bakobanda kocontredire yango. Désormais, je vous ai donné un indice, ezali ke mpo identifier baADF oyo bazosala politique, tala forme na bango ya kocontester badécision oyo ezali prise par le gouvernement ou par le président de la République par rapport ya baréalité eza na est. Donc comprendre qui sont les ADF oyo bazali na presse congolaise, bazali na politique ya République démocratique du Congo mpe baza kosala commerce na Congo. Vous verrez qu'ils sont toujours contre toutes les mesures prises par le gouvernement, mais baza na basolution te. Nakanisi naloba yango déjà na ba émission na ngai ebele. Bon, pour retourner na oyo makambo na otaki koloba, oyo ezali sujet na biso ya lelo, Kagame, tokoki koloba ke l'étau se resserre autour ya régime na ye. Bato ebele bazali komona Kagame oyo bango bayebaki, le Kagame, l'enfant chéri des Américains, l'enfant chéri des Juifs, qui était émissaire, bouc émissaire ya communauté internationale na complot na bango ya kobalkaniser Congo. C'est bien bon parce que makambo bato nyonso bazoloba eza vrai, la menace n'est pas encore éloignée de la République démocratique du Congo. Mais avoir un président comme Félix Tshisekedi, c'est une solution, une part importante de la solution pour une paix moko durable. On sait qu'avec Félix Tshisekedi, ce qu'il va faire prendre comme décision pendant tout le temps qu'il va passer au sommet de l'État et mettre fin na ba ambition ya balkanisation oyo ezali koanimer plusieurs États dans le monde, oyo bazomona ke Congo ezali gâteau ya mutu nyonso. Ntango Kagame amoni ke Félix Tshisekedi asi apénétré déjà au cœur esika wapi ye babombaki ye, totali bapays lokola France, Allemagne, Grande-Bretagne, États-Unis, Kagame aza lokola mwana na bango. Tout le temps qu'il a passé au pouvoir, la déstabilisation oyo ye asali na RDC en tant que représentant ya Rwanda ezali sous la bénédiction de la communauté internationale. Vu sous cet angle-là, la même communauté internationale, bien que n'a pas point de vue divergent, va finir par valider accession à Félix Tshisekedi na pouvoir. Et là, principalement, bato oyo bazali ko appuyer Tshisekedi mingi na communauté internationale ezali ba Américain. Nayebisaka bandeko na biso ebele oyo bazo comprendre te politique ezali koleka na RDC que mieux vaut être exploité par les Américains, qui sont la première puissance mondiale, qu'être exploité par tout le monde. Tu vois que le Congo, c'est encore un État faible oyo nanu es'organiser à l'interne à cause de tout ce que nous avons connu, à cause de l'irresponsabilité, de l'inconscience de la majorité de ce peuple. Mais ici, la diplomatie qui a forgé depuis toloba, depuis Etienne Tshisekedi na lutte na ye, combat na ye amenaki, oyo Félix Tshisekedi a hérité, ezosala ke tozala allié ya bapuissance. Na kozala allié ya puissance, Amérique akotirer part de lion na ye. Mais nous, le Congo, nous allons aussi avoir le souffle de nous organiser comme État po toyeba ndenge nini tokoki kose sauver, tokota mpe na concert ya banation mpo toya komatisa baenchère. Et là, je ne peux pas aller plus vous dire que baétat ebele eleki na nzela oyo biso mpe toza koleka. Mais ici, Kagame, qui était l'enfant chéri ya baaméricain, ayebi bien que accession ya Félix Tshisekedi au pouvoir ezali danger permanent mpo na ye. Même si certains Congolais, parce que je sais que ebele wana baza bamanipuler, ce sont des gens qui ne maîtrisent ni l'histoire de la République démocratique du Congo et qui n'ont aucune stratégie oyo ekoki kobimisa Congo na gouffre. Mais parce qu'ils se disent combattants, parce qu'ils se disent bah, résistants, ils se donnent tous les noms ndenge baza komipesa yango, bazoyeba histoire ya Congo te. Félix Tshisekedi, ntango aye na pouvoir, asali lokola motu moko: toza na problème te na Rwanda, toza na problème te na Uganda. Parce que le plus important lorsqu'on engage la diplomatie vis-à-vis des autres États, c'est de connaître votre puissance, votre makasi na bino ezali nini. Biso Congo tokoki kosauter te mbala moko tokende kowelela kotelemela diplomatie na bapays mosusu, kowelela komatisa baenchère ntango tozoyeba ke notre État est encore en formation, notre État est en refondation. Tozali korefonder l'État congolais. Kagame a compris les dangers qui les guettent avec la présence de Félix Tshisekedi au pouvoir. Toyebi comment le Tutsi était embarrassé ntango bayoki ke l'Amérique est d'accord que Félix Tshisekedi a accédé au pouvoir. Mais Félix Tshisekedi, en tant que digne fils du pays, akoki kolakisa baambition revancharde te, akoki kopesa image oyo bakongolais nyonso balingi apesa te, ya mutu moko aye na pouvoir po ase venger na Rwanda na Uganda. Il y a une façon que la RDC va se venger vis-à-vis ya Rwanda na Uganda, c'est une façon stratégique. Je l'insiste, nazoloba yango mpona bato baza comprendre te, baza na difficulté ya koanalyser ce qui se passe à l'est du Congo et ce que Félix Tshisekedi prend comme décision. Les États là que nous voyons, ce sont des États stratégiquement bakozala sous emprise politique ya RDC. Mais c'est suite à la mauvaise politique des États-Unis d'Amérique, de l'Europe, de l'Occident en général, que le Congo aujourd'hui était mis à genoux et mis à genoux face à ba petits États wana. Mais il faut savoir s'humilier pour être élevé. Naza ko insister na ba émission nyonso. Awa Kagame amoni que Félix Tshisekedi est bien coté par les Américains. Il est déjà entré chez les Juifs. Il est au cœur de la politique des Nations Unies. Les Nations Unies échouent partout. Mais akomi lokola conseiller na bango na Nations Unies ya kopesa bango ba recommandation ndenge nini bakoki koreforme structure wana mondiale, organisation wana mondiale oyo eza koapporte nango pe te na monde par rapport ya baobjectif oyo base fixaki, même baobjectif ya millénaire ya depuis 2000 ans. Ndenge balobaki dans 15 ans, voilà ce que les Nations Unies devaient faire, eza échec total. Mais la RDC veut être un modèle sur le plan diplomatique. Akoki kose séparer na ONU te na baconflit mosusu oyo ekopese lisusu lourd sur le Congo. Yango Félix Tshisekedi a engagé diplomatie moko mpe ya conscientisation ya toute la communauté internationale, comme l'avait fait son père. Bato oyo bazwi temps ya kotanga politique oyo Etienne Tshisekedi amenaki auprès ya Nations Unies, auprès ya Occident na les autres composantes ya monde, ezali ya kolakisa bango pourquoi l'Afrique doit aussi avoir des états de droit, pourquoi le Congo doit avoir un état de droit, doit être un état de droit. Mais Kagame, comme il a compris que maintenant c'est ezopusana, lorsque amoni que Félix Tshisekedi apesi confiance na baougandais ke bakota na sol na ye et que le résultat epesami, parce que plusieurs sources d'informations indiquent que ba rébellion ebele na est ya Congo ezwaka soutien ya Rwanda. Rwanda aza na stratégie, eza ya banda kala, eza ya sikoyo te. Barébellion ebele ezwi appui ya Rwanda, ya Kagame. Kabila au pouvoir savait ce qui s'est passé. Kabila lui-même a aussi alimenté certaines rébellions. Bato lelo baza kolatisa chapeau na Félix Tshisekedi pour dire que ce Félix Tshisekedi nde moto aza responsable ya bamalheur, ye moto azozwa badécision ya mabe, batuerie ezosalema, il est le collabo, ce sont des gens qui ne maîtrisent pas la politique ya Congo. Maintenant ici, Félix Tshisekedi en diplomate a compris frustration barwandais baza nango, parce que dans une division pas, nous sommes en politique, ntango bato mibale bazowelana ye ke yo oza na situation défavorable, okoki kobénéficie na eloko nini na kowelana na bango. Le rapprochement ya Félix Tshisekedi na Uganda epesi Rwanda pasi, epesi Kagame pasi, il est frustré. Félix Tshisekedi, pour le distraire, apesi ye collaboration moko distante. Collaboration distante, elingi koloba nini? Là où certains Congolais n'ont pas compris pourquoi Félix Tshisekedi a envoyé le commissaire national à la police na biso bakende kosigner contrat ya kola, accord ya collaboration contre la criminalité transfrontalière. Nulle part balobi ke bapolicier rwandais bakoya komaintenir ordre. Oyebi mosala ya police. Balobi te ke la police rwandaise ekokóma police congolaise, babanda kosala bapatrouille. Ils peuvent faire des patrouilles mixtes, toyebi te, parce qu'au cœur d'un État, il y a toujours des secrets. Tout n'est pas à savoir, tout ne sera pas sur l'espace public. Et là aussi, il doit y avoir une relation de confiance entre les Congolais et le président na bango. Et ici, Félix Tshisekedi, pour étouffer déjà kobanga oyo oyo Kagame azalaki nango, alobi: bon, tozo collaborer mpe na bino. Voilà, nous allons co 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 collaborer sur les domaines ya police. Tomoni ke tozokanga barwandais ebele awa, bazokota na basituation illégale, bazali kosala bacrime, bazokima kuna. Tokobanda kocollaborer sur le plan ya bapolice na biso mibale mpona kolutter contre criminalité transfrontalière. La politique eza na bamérite nango. Toyebi bato ebele balingi mboka, me balingi kose documenter te sur mboka, koyeba baconflit ebele oyo ezali kocaractériser Congo mobimba ewuti wapi, baorigine nango nini. La plupart des Congolais n'ont pas l'information. Ezali kofinga te, mais crise oyo ya kozanga information, yango ememaki bajeune na biso bazala manipulé na Goma, ecauser mort même ya d'homme, ya bapolicier bakufa à cause ya manipulation par manque d'information. Donc c'est ici que le président Félix Tshisekedi en stratège a étouffé nde Oyo Rwanda alingaki aya koprofiter koloba non, Baougandais na Bacongolais basangani, c'est parce que balingi bamema bazala contre ngai, comme ça monga mpe na koengager conflit contre bango. Et l'important ici dans l'information, c'est que l'Amérique comme arbitre, parce que Kagame nde nauti koloba au début a le soutien américain, Tshisekedi a le soutien américain, mais côté tokomi kokende, l'étau se resserre autour du régime Kagame, parce que kaka ndenge baremerciaka bango ya monnaie de singe, ceux qui ne savent pas servir leurs états tout en respectant aussi bapays voisins. Eloko eza mpasi awa na Kagame ezali ya koaccepter la nouvelle donne, les nouvelles réalités. Et entre Kagame et Museveni, loin, l'un est déjà à la porte selon les plans d'état. Il y a département d'état américain, la politique sur la table ezosalaka. Comme le Congo est déjà en collaboration avec les États-Unis, le président congolais a aussi une mission avec les États-Unis. Quand Kagame ne comprend pas, comme il a obstacle na makambo ezali kosalema, c'est lui qu'on élimine. Et là, le département d'État américain, na secrétariat na bango chargé des affaires africaines, fuite ebimi kuna ezali que à l'est du Congo, par rapport à ba relation ezali kolier Rwanda na Congo, Kagame akomi koreprésenter blocage na plan américain na kati ya Afrique centrale. Kaka ndenge basalaki plan na bango ya Hima Tutsi, bango wana mpe nde mutu bazongi na politique mosusu. C'est là où les dirigeants africains bazalaka kos'adapter te na changement. L'Afrique centrale a une nouvelle donne. Kaka bato oyo bamemaki instabilité bayebi ke mokili mobimba ese eyebi théâtre na bango. Ce qui était secret, lelo eyebani mikolo nyonso ke c'est l'instabilité à l'est du Congo, c'est la communauté internationale, c'est l'Amérique, c'est l'Europe. C'était un plan de balkanisation. Bao bayebi nanu te parce que balingi koyeba yango te. Voilà un peu ce qui se passe à l'est du Congo. C'est-à-dire oyo Félix Tshisekedi azali kosala politiquement, c'est tirer aussi profit na kati ya baconflit wana. Ce sont des gens qu'on doit gérer. Et actuellement, bato bazotala yango bakocomprendre que Félix Tshisekedi gère bien bato oyo baza bavoisin na ye. Le Congo est une puissance, ce sont de nous lamenter. Il y a des gens qui continuent à se lamenter par manque d'information. Oyo elekaki lobi ekokoleka lelo te sous l'ère ya Félix Tshisekedi. La sagesse se fait voir à travers badécision nyonso azozwa. Lobi Uganda kobima na sol congolais, makambo ebele oyo ekosalema États-Unis na RDC ekokamwisa bato mingi. Certainement, Félix Tshisekedi a d'abord une mission primordiale, ezali nettoyage. Le premier test est déjà réussi, presque réussi toloba pour ne pas exagérer. Makambo ebele oyo Félix Tshisekedi azosala, pour les présidents africains qui comprennent, bayebi que normalement il est dans la bonne voie, il est en train d'amener. Mais chose grave, c'est que ce sont les Congolais aujourd'hui qui combattent la politique oyo eza koviser kostabilité est ya Congo. Ce sont d'être manipulés, chers Congolais, chers frères jeunes ya Goma. Nazo insister mingi, ceux qui sont dans la brousse, oyo bazobima, insistez. Si vous pouvez marcher na balabala, marchez pour qu'on vous donne de l'emploi, marchez pour lutter contre la corruption, marchez pour dénoncer les détournements, mais ne marchez pas contre votre armée, ne marchez pas contre la politique d'État. Eza na makambo oyo jamais bakoya koyebisa biso yango na balabala oyo ezosengaki toveiller. Mais parce qu'au cœur d'un État, il y a des secrets, il faut aussi regarder, voir les résultats. Voilà point oyo ezalaki essentiel. Soki ozwi vraiment importance, okomona baélément na épingle eza très important. Deuxième point oyo tozokende kosulisa nango ezali par rapport ya avenir ya Union sacrée na makambo ebele eza koleka na kati. Bato ebele baza déçu na Union sacrée parce que kaka ndenge président alobaki, absence ya coordination. De la même manière, baparti ebele oyo eza na kati ya Union sacrée baza kose contrôler lisusu te. Toutaki komona cadre moko ya MLC akei ake kosala meeting na ye, azocritiquer, donc akomi na ye opposant. Abosani ke parti na bango eza na Union sacrée. Le MLC barecadrer na communiqué na bango mpo na koloba ke désormais cadre nyonso ya MLC, il faut ase référer na hiérarchie na bango to na direction politique na bango avant asala communiqué na ye. C'est-à-dire ligne oyo epesami na directoire politique na bango, yango bato to bakolanda. Ezali geste moko isolé te. Ntango tozomona yango ke na kati ya AFDC esalemaka mingi, Molière. Lemba lemba pona bato bayebi ye bien. Azui kombo moko ya bien Molière. Kombo ya savant moko lettré oyo akenda sango mokili mobimba. Tango moto azoloba la langue de Molière, c'est avec fierté qu'il le dit. Mais toyebi ya Molière te soki ba valeur nini ya incarnaka ya kombo oyo azwa wana. Tantôt il est dans l'union sacrée, tantôt il est dans la muka, tantôt il sème la confusion. Ça c'est pour la FDC. Toyoki ke babengani ye. Mais kobengana ye eza solution te. Les partis politiques au sein de l'union sacrée, il faut bayeba que les soucis, parce que wana même UDPS akoboya yango te. Les soucis na ba élection tozokende tour ezali ke ba élection ezala à deux tours, ba modifier loi électorale. C'est-à-dire soki ba modifier loi électorale au premier tour, bato nyonso ata bokei 20 candidats, problème eza te. Mais pourvu que mutu na mutu a démontré force na ye, ntango tokokende na deuxième tour nde ba alliance ya solo ekoki kosalema. Ce qu'avait fait Kabila ya koréduire baélection na seul tour, c'était une mascarade, c'était un plan politique diabolique même oyo enomele biso badéputé, enome bato ebele na baposte oyo bakokaki kooccuper te. C'était des élections de cascade, mais cette fois-ci tout le monde en a besoin. Deuxièmement, eloko mosusu bato bazoyeba te avant to aborder lisusu développement oyo, bafrustration ebele eza na union sacrée eza ya bato oyo bakendaki mpona baintérêt na bango. Tout au départ bayebisaki bango ntango bazosala partage ya baposte ministériel, ntango ezangaki, baexplikaki bango kotalisa bango que l'important, c'est l'avenir du peuple congolais. Pour ceux qui peuvent lire les archives, bakomona badéclaration ya baparti politique nyonso: cette fois-ci tozokende mpona koservir peuple, cette fois-ci ce n'est pas le partage du gâteau, nous sommes dans l'union sacrée pour la défense des intérêts de la nation, nos intérêts sont dans les intérêts de la population. Tout le monde avait suivi. Mais ntango ebele bande kozela baposte ya bamandataire public, bao mosusu bandaki kozela banoma bango na basociété oyo esi déjà ekufa. Basociété yango to ntango tozosala inventaire nango, société moko te ya l'état ezangi anomalie. La plupart des sociétés de l'état oyo bango bazoluka banome bango bamandataire eza en faillite. Personnel oyo eza kuna déjà basi bakolikoli, ezosenga bachange bango, barajeunir yango. Otali état, basociété, voire même patrimoine nango, bamapango bayiba, babiloko ebele, c'est-à-dire eza nanu pasi. Mais comprennent souvent bazwa kaka bapoliticien, bazobakisela bino bapoliticien. On a besoin de techniciens, mais les politiciens bazowelela na batechnicien. Bazwa bino bapoliticien, batya bino oke koluka mbongo ya campagne électorale. C'est là aussi la source principale ya bafrustration. Bato oyo base retrouve te, bazotya makele, eza bato oyo bazelaki ke banome bango mpe bakorécompense bango na badifférents postes. Ntango bamoni ke le président de la République a retardé, et puis il l'a fait sciemment, ntango aretarde banomination na bango, yango baconflit ebele ebotami. Baprésident ya baparti politique bazoka kogérer lisusu bacadre na bango te oyo base retrouve na gouvernement te. Zela zela, babimisa mandataire, babimisi nkombo na ye, amoni yango te. Babimisi nkombo na ye, amoni yango te. Ale abandi makelele. Yango toza na kati ya kovivre. Les autres bamosusu bazoloba ezali mauvaise lecture. Ezali mauvaise lecture te, eza makila na bango baza nango. Ils ont le sang ya désordre, baza na makila ya kolinga bisika oyo kolia eza facile. Toyebi biso nyonso ke ennemi oyo azokabola Tshisekedi na bato ebele bautaki kitunga ya Kabila ezali IGF. Cope ezalaki bien ntango bazonome yo ministre, ozose retrouver, même bamembre ya parti politique na yo oyo baza te na kati ya gouvernance bazose retrouver, po fil ezocontinue, mbongo ezotambola, ezolesa même bato baosala mosala te. Mais aujourd'hui, c'est difficile pour un ministre de répondre aux attentes des membres de son parti politique. Eloko ya liboso ezopesa mpasi, bamandataire public baza surveillé de près na IGF. Ntango IGF azo ase voi, alobi ke lelo mpo moto ayiba 1 million, 2 millions, il faut vraiment alandela makasi. Le défaut eza nango na côté ya justice, mais côté IGF azosala na prévention na kotraquer baoyo déjà baza na bamaître en paix. C'est-à-dire soki bamoni olingi oyiba, bakotikela te oyiba mpo baya kolanda yo, bakokanga yo, okoyiba te. C'est parmi Ba facteurs oyo esali ke ba politiciens ebele oyo baza na union sacrée babanda koyina Tshisekedi. Soki oza deja na nature ya moyibi kati na yo, elobi nango Jules Alingete, Saint Esprit soki aza na kati na yo te, moyen otika moyibi eza te. Bato oyo bazoyina Tshisekedi, bazoyina na bango Tshisekedi te, bazomona ba intérêt na bango ezo se perdre. Et nous qui observons, on pense que normalement pour réduire la marge à manœuvre ya miyibi oyo bazokende kokota na politique, na opportunisme nyonso, fallait ba revenu na bango diminuer. C'est-à-dire ministre akoti boye mais abimi ata na 1 million de dollars te. Mais là on comprend que baza nanu kaka na madusu. Hein, bazosomba kaka mapango ya cher. Voilà la cause principale ya bato oyo ozomona ba parti politique ebele bazotia makelele. Tshisekedi, non, il n'y a pas de résultat. Le résultat n'est pas là. Le bilan est négatif. Le bilan est négatif pour ceux qui ne se sont pas retrouvés dans le gouvernement Union Sacrée. Bao mpe baza na kati oyo bamoni bisika kolela te, banda akoti azomona ke azose retrouver te, nana asombi lopango monene te pour lui, parce que toyebi ke bamosusu bakotaki na gouvernement ba warrior aomitalela mpe bino bozotalela 6 mois, botala barésultat na ye. Mais na 6 mois wana, tout ce que lui est en train d'attendre, c'est de voir trou nini ye mpe akoki kozwa mpona kobima mpiaka te. Il faut nabima kaka na quelque chose. Bato nyonso bazoyina Tshisekedi, bazoyina ye te parce que barésultat ezotarde. Il y a des gens oyo bazoyina Tshisekedi parce que madusu, barobinet ezokangama, souffrance oyo nyonso tozomona. Bato nyonso bazosouffrir na ndenge normal te. Bamosusu oyo bazosouffrir parce que bandaki kodépendre na chaîne ya kimoyibi. Tokocontinue kaka kolobelaka yango, mais ici il y a déjà un plan. Bato oyo bazowela makelele, kotia makelele, nous savons tous que la majorité qu'aujourd'hui gère Tshisekedi au sein de l'Union sacrée eza majorité moko ya compromis, eza majorité moko ya collaboration. Balongola baministre, batia baoyo, balongola bango. Tozobosanaka kolongola bango, c'est retourner na case à départ. Quand on fait le remaniement, on retourne toujours na baparti politique yango, tozozonga lisusu kaka na bameme collaboration wana. Le défaut ya mandat oyo Félix Tshisekedi azokogérer mboka ezali ya kozanga parlement moko ezali naturellement na vision na ye. Il a manqué la majorité. Tokanisaki soki FCC CACH ekei, mais même baoyo basangani lokola baza issu na corruption, bakocontinue toujours kotia mboka en difficulté. Si les gens ne savent pas voir la constitution, ce parlement met le pays en difficulté, parce que le président, ntango akobandela kocomposer gouvernement, aza obligé toujours ya kocollaborer na baparti politique wana oyo baconstitue na ye majorité parlementaire. Voilà les limites ya mandat oyo. Si Tshisekedi dépense beaucoup d'énergie et que gouvernement, c'est dans les liens na kati ya mazita ya habitude ya kimoyibi, habitude ya corruption, ya clientélisme, naza ministre mpo na mboka na ngai nakende kotonga soki mwa bikoke, soki nini, bato bamonake asalaki signe. Naza ministre mpo nakundelaka bato bibembe, bayebi ke na mboka na ngai, chaque fois qu'il y a un problème, j'interviens. Bino mpe bato na bavillage bozosenga gouvernement asala mosala, bozosenga ke mboka échange. Cessez de dépendre des ministres, botika koyibisa bango. Badéputé na baministre baza wana te mpo baya kosala baaction philanthropique. Ce sont des députés, des ministres d'État. Baza wana te mpo na baethnie, baza te mpo na batribu. C'est ça les réalités qui caractérisent aujourd'hui le pouvoir. Mais bato baza na courage te ya koloba ouvertement. Soki olingi obima na Union sacrée, la voie est libre. Osali déclaration, obimi lokola Delly Sesanga, okoki kosala populisme na yo libanda ya Union sacrée. Mais les gens sont si lâches qu'ils pensent que tout en détruisant l'Union sacrée de l'intérieur, le bilan sera pour Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi, soki bilan kozala ye moko, c'est parce que la majorité des Congolais ne lisent pas leur constitution. À tous les niveaux, chacun a sa responsabilité. Le président de la République a un pouvoir, aza na mandat, aza pouvoir na ye wana mpe eza limité, eza pouvoir moko absolu te, comme dans un ndenge babengaka na monarchie absolue oyo président de la République alongoli lelo, atie, alongoli lobi, atie, alongoli. Il y a des principes oyo par lesquels bato ezopasser pour remanier même un gouvernement. Le jeu politique se fait là. Eza biloko oyo Congolais akoki kocomprendre pourquoi na 5 ans oyo administration ya Congo ebwa te, barésultat bato bazozela yango ezoya na lenteur. Ezali transition, kolongwa na mentalité ya kimoyibi, ya motema mabe, ya kindoki. Pour émerger vers des mentalités plus propres, oyo esalaka bapeya baninga évoluer. Voilà un peu l'essentiel. Si les Congolais comprennent les choses de sous cette dimension là, tokosunga mingi gouvernement na président de la République. Mais les gens pensent qu'en faisant du bruit, basali eloko te. Non, c'est le Congolais qui est malade. L'avenir de l'Union sacrée est sombre, mais aux élections, bato na bato bakolakisa force na bango. Le système que Félix Tshisekedi amène, bato ebele bakobima na politique. Oyo baza na besoin, baza na souci te ya mboka, bakobima na politique de manière systématique. Les élections qui viennent vont démontrer une partie de la réalité. Ebele bakomi kobanga élection, balobi déjà la tricherie est planifiée parce qu'ils savent qu'ils ne seront pas nommés comme d'habitude. C'est ici la sagesse des Congolais. Bozala makasi na ba province na bino, na ba territoire na bino, de choisir de nouveaux leaders oyo bako s'adapter na changement. Bokende kopona bato oyo te banzete etonda na mutu bino, botie roi epa na bino, bolobi sa ye biso tokobika te, mpo ayaka na basaki ya mungwa, mpo atonga école. Il peut avoir construit l'école, atongi na ye na bambongo ayibi kaka ya bino wana kuna, bino bozobenge roi. Il y a beaucoup à dire, chers compatriotes. Bino bato boponi pona kolanda émission oyo. Vraiment, ce que les Congolais peuvent faire de mieux, c'est d'émerger dans la mentalité, dans les mentalités. Merci na bato oyo bazo continuer ko espérer même quand ça va mal. Parce qu'au Congo, lorsque yinda ke yindi yindi, bato bakimi, basundoli. Mais awa eza koyinda te. La complexité que nous voyons, les désordres que nous constatons, difficultés bato bazoloba Tshisekedi s'est fait ceci, ce sont des difficultés normales dans un contexte où on va introduire les changements. Changement nyonso, bato bakombataka yango parce que eza état d'esprit. Bato na bamentalité na bango bouché bakombataka yango. Si tu es un vrai Congolais, okocomprendre part na yo ya concession ezali nini. Tala mabe oyo ozosala, tika yango, okoyede mboka na yo ekende de l'avant. Voilà, c'est par là que se termine cette émission que vous avez vraiment suivi. Soki olandi émission malamu, na souhaité yo meilleur vœu, bavœux ya bonheur. Toyebi ke 2022 ekoapporter plus de bonheur, plus de réalisations pour notre pays que 2021. Makambo ebele ekocontinue koya. Na kalobi nakoconsacre baémission ezali koya mpe mpona kopesa badédicace. Nayebi ke boza ebele, boza vraiment koparticiper na succès mpe émergence ya émission oyo. De partout oyo bozali, vraiment napesi bino merci mpona confiance oyo bozopesa na Samba Olonga mpona kokomisela bino basango. Na remercier mpe équipe technique oyo ezosala mosala dans l'ombre, baza bahéros dans l'ombre mpo émission ekomelaka bino, ya ndeko Chako na ndeko Mike. Merci mpe na badirigeant etindika oyo bazali, mwana mboka Rifin Kisombe na Papi Keli et tout le monde qui participe pour le bien de cette émission. Bon, continuer bino mpe koappuyer émission oyo, kosoutenir yango mpo et continuer koéveiller baconscience ya bacongolais. Je vous dis merci et prochainement. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo tila Londres, ezali kosala fierté ya communauté na biso, et surtout, ya ba homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na baclient na ye. Avec baproduit na ye, oyo ya première classe, ya qualité supérieure.